Kosepela mampinga mabanzelu. Nse yoka nsai eklesia mpe sepela. Okati ya ntempelo eye butisani mpe nzembo. Mokonzi wa biso elombe ya banzelu. Atondisi nse mobimba na nkembo ya ye. Mama eklesia atondi na lokumu. Tala pasika ya sika ya solo mpenza. Oyo bakoboma mpata mpata mpenza. Makila maye masantisa bakristu. Butu bonene obikisaki bana ba Israel. Babimi o Ezipeti bakatisi mbu etane. Opetoli bango mitema na limpata. Butu bonene Kristo akataka minyololo mya liwa. Abuti bo elombe auti onse ya mabele. Amemi nse mobimba na ye, ye molongi wa etumba. Butu bonene obotoloko ba Ezipeti biloko opesi na Baebrei. Osangisi likolo na nse biloko bya bato na bya Nzambe mei. Butu bokobengana boyinani bokopesa boyokani. Na butu boye bosantu kamata ye tata mosantu mwinda mwa biso. Na yango babenisi bana ba ekolo ya yo basangani bakobonzela yo. Lokola nde lya mpokwa. Kristu asekwi, tosekwa biso na ye. Tokosenge yo mokonzi, oyangela obatela mpe Esengo. Banganga nzambe banso na bakristo banso banse. Esengo. Elongo na papa mpe wa biso episkopo. Kristu asekwi, tosekwa biso na ye. Bwakela mpe miso mayo na bakonzi bakoyangela biso. Esengo. Kamba makanisi na mpe misala mya bango. Esengo. Lisanga moko bazala banso likolo. Kristu asekwi, tosekwa biso na ye. Sai ya pasika etikala o mitema seko. Esengo. Tobwaka bisengo bya nse, tosangisa mitema se o likolo. Esengo. Tosangana na mokonzi Yezu, mwinda moko pela seko. Kristu asekwi, tosekwa biso